commencement, était la parole, et la parole, Christ, Radio, parole vie, la radio qui donne la vie, à travers la parole, Dieu, tu es le sauveur de l'humanité, le Dieu vivant et véritable. Toi qui es le maître de tout esprit, Seigneur Dieu de grâce, nous voici devant ta présence, Seigneur Dieu. Alléluia. Jésus. Alléluia. Alléluia. Jésus. Alléluia. Hosanna. Alléluia. Alléluia. Hosanna. Mikumba na pesi na yo. Alléluia. Hosanna. Alléluia. Alléluia. Hosanna. Elika na ngana yo. Alléluia. Hosanna. Alléluia. Alléluia. Hosanna. Jésus-Christ est mon sauveur. Je ne manquerai de rien. Je ne manquerai de rien. Alléluia. Alléluia. Hosanna. Alléluia. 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 Hosanna. Alléluia. Alléluia. Hosanna. Merci. Basali na nzambe tozo tombola mingongo na biso. Tozo kende ko elever oya za solution na ba problème na biso. Tozo kende ko elever oya pesi biso bomoy. Tozo kende ko elever oya pesi biso butu ya lelo. Tozo kende ko elever nzambo ya accorder biso circonstances otokutana to sangana. Oto bondela elongo. To bondela elongo na mabota nyonso. Papa mama bisike ozali ozo tombola kombo ya Yesu Masia Nazareth. Ozo pesa ye merci pour na grâce. Ozo pesa ye merci pour na faveur. Oyo nanga tozui na moma ya losambo ya samedi ya lelo to bondeli na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Alléluia. To tomboli yo mo saint toi Israël. To tomboli yo le roi de gloire. To tomboli yo le seigneur des seigneurs. To tomboli yo Yesu Christ Masi ya Nazareth. Yo oza eliki ya nabiso. To tomboli yo Christ Yesu Masi ya Nazareth. Yo oyoza makasi na biso. To tomboli yo Yesu Christ Masi ya Nazareth. Yo ozabi ya nona biso. Yo oyoza mopesi bomoy. Yo oyoza nzela. Yo ozali mosikoli. Yo ozali mokangoli. To tomboli yo mosanto. To tomboli yo Kristo Yesu Masia. Tika kombo na yo mosanto. Etumwama. Kombo na yo Yesu Masia Nazareth. Ekumisa ma paske. Mosusu lokola yo azali te. Mokote yawe nzaba bomoy. Azama lamu lokola yo. Azabo libo lokola yo. Abogina kembo lokola yo. Yango to pesi yo merci. Toto moli yo mosantu. Toto moli yo moyenge bene. Toto moli yo lipa na bomoy. Toto moli yo mai na bomoy. Toto moli yo mosikoli na biso. Toto moli yo makasi na biso. Toto moli yo oza solution ya nyonso. Toto moli yo ozali mosikoli. Toto moli yo Yesu Kristo Masia. Yo ndo ozali mopesi na nyonso. Tombwa mana yo Yesu Masia. Oza makasi na biso. Yondo longolaka moto na pasi pe yawe nzambe tata opesi ye esengo opesi ye kimia yonde nzambe olongolaka moto kati na maladi mpo na kopesa ye lobiko yonde nzambe oyo olongolaka moto na kati ya kolela purke yawe nzambe tata akoma mpe koseka na bomoi na ye yonde nzambe oyo olongolaka moto na kati ya basusi yawe nzambe tata okonsole pe yawe nzambe bomoi esengo ezongi na motema pe na kati ya libota yango totomboli yo
yo na pona no sambo ya lelo totomboli yo na tongo ya lelo totomboli yo na samedi ya lelo Yesu Masia Nazareth okumwamba pe okumisama ikolo na nyoso na kombo na Yesu Masia Nazareth zamba solo pe ya bombo Éternel Dieu de grâce tosambeli kopesa yo merci pour nzambe malam. Merci pour la grâce, merci pour la faveur. Oyo tozui na tongo ya lelo tope na losambo ya samedi ya lelo. Elongo na mabota nyonso, bayi bazwami partout à travers le monde entier. Tozo sambe na bango elongo Yesu Christo Masia. Merci pour na ngolu oyo pesi epai na moko na moko. Seigneur Dieu de grâce, tosambeli kotombola bokonji na yo pe kombo na yo na kati ya losambo oyo. O régné pe au dominer à maître et à roi katikati na biso tika na nzela ya losambo oyo tozondima ete imitation ezo salama na ba famille ezo salama na vie ya papa na vie ya mama na vie ya ndeko mwasi pe mobali oyo wapi ya wenzambe tata a se retrouva ki na etape na situation moko ya pasi me tozondima ete imitation ezo salama pour que obimisa ye na eta wana kolo changement ya eta e salama pour que ya we changement ya kombo e salama pour que changement ya situation e salama changement ya vie e salama pour la gloire de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth ou azanzambe moko ya solo pe ya bomoi ndeto sambeli bona kondima tolobi amen amen. Merci beaucoup to beteli Yesu Masia Nazareth maboko makasi. Merci beaucoup basali na nzambe. Merci beaucoup cher peuple de Dieu bino ba ibozwa mi partout à travers le monde entier tika bolamu ya nzamba lola Yesu Christo Masia Nazareth et ou me la komoni sa mape koza la partage ya moko na moko pe ya mabota na biso na ebi ke toza vraiment ebele na ba poste televizere na biso na bandaku na nzela ya WhatsApp na ba telefone na biso Yesu Masia Nazareth asala bino ngolu pe bolamu samedi ya lelo ezali samedi ya losambo oyo wapi ngolu epesameli yo nanga papa mama frères et sœurs ya koluka elongi na nzambe par rapport ya mama na likambo oyo toyiti kolekisa to pe kozwa enseignement tout pendant quelques jours na semaine oyo lelo eza shit na yangonde tozo kota na kati ya losambo tozo bonde la nzambe par rapport ya enseignement oyo tolandaki na semaine oyo mobimba nzamba bomoi azwa lokumu mama ya likambo oyo totaki kolobela tope a enseignement na biso ezalaki sur l'imitation. L'imitation tolobela ki mingi mingi changement ya état, changement ya lieu ezana bande ko mususu a se retrouver na mboka moko songolo or na mboka wa bisika oyo azwami ezali esika oyo te nzambe abongisaki po na lipamboli na ye tomonaki yango na mukanda na Matthieu na chapitre na yango 8 à partir du verset 28 tomonaki ezalaki na bato ya maboma o ba se retrouva ki na kati ya cimetière or cimetière ezali demeure ya bato ya bomoite cimetière ezali esika oyo wapi bakendaka kokunda bato o bakufi na kati ya cimetière vie ezalaka te na kati ya cimetière musala ezalaka te na kati ya cimetière ya rien du tout na kati ya cimetière nyonso na kati ya cimetière ya toujours kokufa. Mais tout moni bato ya bomoi bake ko se retrouver na kati ya cimetière ni ne sala ki ke bato oyo bake ne ko se retrouver na kati ya cimetière parce que y avait la présence ya ba mauvais esprit ya ba esprit impur oyo ekotaki kati kati na bomoi. Donc cela veut dire quoi? Diable a posséda ki bomoi ya bato oyo a poussé bango a bimisi bango na kati ya ville a bimisi bango na kati ya bandaku a bimisi na poste musala a bimisi ye na classe a abimisie na zela ya voyage abimisie na nda kwa libala abimisie na sika songolo o moto wana azalaki a pousseye akende ko se retrouver na kati ya ba sépulcre na kati ya ba cimetière. Pourquoi? Po abimisa moto wana na kati ya plan ya nzambe to na destiné ya nzambe pour que moto wana akende ko vivre vie moko ya pasi oyo ebongisa makite po na ye. Lelo mitation esengeli esalama na kati na bomoi na yo. Amen. Esengeli esalama na bomoi na yo sur tous les plans. Amen. Na mariage na yo mitation esengeli esalama. Amen. Na kati na mariage na maternité na yo mitation esengeli esalama. Oko comprendre les hommes de Dieu, ils ont la mende komoko abala
mais maternité est athée. Pourquoi maternité est athée? Ce n'est pas la, dans la volonté de Dieu que yo on la marier mais sans avoir des enfants. Ezana kata plan ya Nzambe te parce que Nzambe oyo a sala libala a loba ete que les jeunes se marient et qu'il ait des enfants. Alobi multipliez-vous et remplissez la terre. C'est ça la pensée de Dieu. Mais oyo tozobi kalelo tope oyo ndeko na biso ya mwasi tope ndeko na biso mobali azo vivre na kati ya couple na bango eza na kati ya volonté ya Nzambe te babala ni inane yango yo deza yango yo troza yango yo mais mabota ezate to komona bande ko mususu atanga atana titre oyo soki par rapport ya titre na faut tope se ba respect be le ba considération mais musala ezate licencié na domaine moko songolo docteur na domaine moko songolo mais alors se retrouver na coin na se ya nzete na kobeta ba jeu d'hasard ya kobeta ba dame ba jeu de 6 azo le kisata na se ya nzete na coin na bisika moko songolo tanga kozonga na ndaku na pokwa na age o ya zana yango il faut aba na koluka lisusu ya kolia pour ba pesa ye lelo mitation e sengeli e salama yango tika Yesu Kristo Masi ya Nazareth Nzambe ya tata na biso Jean-Paul Mayata asala ndeko moko ngolu na losambo ya lelo. Amen. Bongo exhortation na biso tokoki kozwa yango na mukanda ya Juge chapitre na yango 6 tokozwa ta kosala lecture te topesi verset biblique oyo ndeko esika yo zali okozwa ta après losambo oyo o medite maloba na Nzambe na kati ya passage oyo tozopesa na mukanda ya Juge chapitre na yango 6 à partir ya verset 11 kino kokita na verset na yango 15 16 nde bisika oyo wapi tozozwa pensée ya losambo ya mokolo na lilo par rapport ya thème oyo toyote kozwa enseignement durant semaine oyo mobimba Bible ezoloba na biso likambo ya elenge moko ya mobali na kombo ya Gédéon. Bible lobi a se retrouvé na se ya nzete. A fandi na se ya nzete. Pona ko dika masango tope ko tuta masango. Musala abalaki ko sala. Ezalaki musala o te Nzambe abengela ye. Ezalaki musala o te Nzambe a predestina pona ye. Mais soki a se retrouvé ki na se ya nzete. D'abord to monike atiki ndaku ya tata. Atiki ndaku ya mama, atiki ville, atiki lopango, mais akeko se retrouvé li na se ya nzete. Na se ya nzete na se ya na ngomba. Bien-aimé, du fait que ko se déplacer ko tika ndaku ko se retrouvé na se ya nzete, déjà esika zalaki ko se retrouvé, ezalaki esika oyo, pourquoi se retrouvé na esika wana? Parce que abimaki na ndaku pona ko kima menace ba mandianite. Pona ko kima menace ba mandianite pona ko yako boma ko baby sa pe ko panza yango akene ko se retrouver na se anzete et na se anzete bisi akene ko se retrouver bisi musala banaki ko sa na se anzete ezala ki te pona un propre intérêt na ye ezala ki pona intérêt ali bota na ye te pona intérêt ya papa abota bango te pona intérêt bande ko na ye o abota mala bango te pona intérêt ya mama na ye te pona intérêt ya famille na ye te mais musala banaki ko sala ezala ki po ezala na atbata yango na intérêt ya ba mandianite. Bien aimé, oyo se retrouvé na etanini pe oyo se retrouvé na esikanini ndeko oyo samba na biso elongo na losambo ya lelo ndeko oyo zo ki temps ya kolanda enseignement dira toute la semaine o mobimba papa mama motuna etunami o se retrouvé na esikanini est-ce que sika yo se retrouvé ezali sika o nzama predestina est-ce que bisika o se retrouvé est-ce que vous vivez les pamboli en Nzambe? On constate que bien que na mboka bisika yo zali, mais vous vivez les pamboli en Nzambe te. Bien que na ville o yo zali, vous vivez bolamu en Nzambe te. Bien que na kati ya famille o yo zali, mais vous vivez bolamu en Nzambe te. Pourquoi? Parce que on se retrouve na sika o yo ki destiné te pona yo. Pe musala yo zo sala. Ezali musala te o Nzambe a predestiné pona yo. O sala musala wana. Parce que Bible solo banabiso que muta ko lia na moto kinaye oya ko sala te aluka pe ko lia te mais tozomo na Gédéon akangi maboko te ataki feneyantite ataki pa ataki feneyante ataki paresseux te mais Gédéon ataki ko travailler mais musala zo sala ataki pona intérêt na yete par contre ataki pona intérêt ya banguna na bango bien aimé ozo travailler dur mais ozo bénéficier na moto kinayo. Tika Yesu Masi ya Nazareth.
asala yo nanga ngolu na lo sambo ya lelo pour que yo nanga to bima pour que mutation et salama na lo sambo ya lelo to bima na sika tozali to koma na bisika o wapi nzambe tata abongisa pona yo ndeko papa mama ndeko mwasi ndeko mobali oyo zo bonde na biso elongo oyo za branché na ba chaîne na biso nyons ya YouTube ozo sambe na biso elongo to pende ko zo sambe na biso na telephone na nzela ya WhatsApp. Merci beaucoup tika Yesu Masia Nazareth apambo la biso tozo kota na kata lo sambo na bondeli o papa mama zo altitude a prière basali na nzambe tozo bondela na lingi to tombo la Christ na kata ya bombo ina biso na nyons to koki ko sala et sengeli Christ azala élevé parce que yende Bible zo na biso c'est lui qui est le chemin il est la vérité et il est la vie. Et ba o nyos ba tamboli na Christ. Baza batu oyo ba koki ko beta libakute, ba koki pe ko kwena kata libulute. Pourquoi? Parce que Christ qui est la lumière, yenda za ko éclairer via moko na biso. Parce que Christ qui est le chemin, yende azo kambata zo tambwisa biso. Ya azana makoki ya kolongo la biso na kata cimetière po azongisa biso na kata ville. Azana makoki ya kolongo la biso na kata célibat po akotisa biso na mariage. Azana makoki ya kolongo la biso na kata stérilité po akotisa biso na kata fécondité. Azana makoki ya kolongo la biso na kata chômage po akotisa biso na kata travail. Azana makoki ya kolongo la biso na kata échec po à côté sabiso na kata réussite. Voilà la raison pour laquelle tozo tombola le roi des rois, le seigneur des seigneurs, maître de tout esprit na kata bomo inabiso pe na lo sambo ya lelo to sambeli na kombo ya Yesu Masi ya Nazareth. Bona Yesu Masi ya Nazareth nzamba ngolu nzamba mawa kolo to tomboli yo na tongo ya lelo to tombola yo Yesu Masi ya Nazareth elongo na mabota nyoso tozo sambela ensemble kolo to tomboli yo pasko za nzambe malamu to tomboli yo Yesu Masi na tomboli yo na fami oyo na tomboli yo na libota oyo na tomboli yo na vie ya ma soeur na tomboli yo na vie ya mon frère kolo tombola na yo pasko za nzambe Bien aimé, papa, maman, mon frère, ma sœur, et ça ndeko moko, vina ye, eza kokauka. Et c'est une imitation, et salama. Maternité na ye, eza kokauka. Musala na ye, eza kokauka. Mukanda na ye, eza kokauka. Libala na ye, eza kokauka. Visa na ye, eza kokauka. Lelo, et c'est une imitation, et salama. Bomoy ekota. Soki motali boma, abima ki na sepulcre, azonga ki na vie, ozoye bisa. Nzambi na losambo ya lelo kolandisa na enseignement nyonso na yekoli pendant toute la semaine Seigneur Jésus-Christ de Nazareth salanga ngolu bimisanga
na eta oyo changenga eta mutation esalama na kata bomo inanga changenga kombo changenga eta changenga situation changenga kombo changenga vie changenga réalité ya pasi ona zomona na bika bolamu na yo katikati na bomo inanga ozo sambela papa mama mon frère ma sœur Yebi sans a changé. Bandako changé et un Ezo changer. Soki babenga kinga. Soki babenga kinga. Terrible.
de rue, ceux qui va benga kinga, ceux qui va benga kinga, chômeur, ceux qui va benga kinga, ceux qui va benga kinga, pauvre, pauvre, ceux qui va benga kinga, ceux qui va benga kinga, muta passi, muta passi, muta colera, muta colera, muta mawa, muta mawa, muta soni, muta soni, lelo, lelo, yes masia Nazareth, masia Nazareth, muta sezo salama, muta sezo salama, vinanga, na vina, na boy via passi, na boy via passi, na boy via colera, na boy via colera, na boy via souffrance. Lelo, kondi mananga, na décision nanga, jenga na zobeta maboko, changement so salama, alléluia, changement so salama na vina nga, maboko na zobeta, ezokota changement, ezokota changement, na santé nanga, ezokota changement, maboko na zobeta, na zo senga mutation, na santé, na zo senga mutation, na santé, na zo senga na santé, na maternité, na foyer, na mutation, na catalogue, na mutation, na projet, na mutation, na mutation, na mutation, na changement d'état, na mutation, na personne identité, na changement d'état, changement d'identité. Na Bible lobi nanga, Bible lobi nanga. Olongola kimiku ya kokauka. Olongola kimiku ya kokauka. Nakati ya vale. Nakati ya vale. Basonga ki na ville. Basonga ki na ville. Songi saki vikati na bango. Songi saki vikati na bango. Bata maboma na cimetière. Bata maboma na cimetière. Obimi saki bango. Obimi saki bango. Nakati ya cimetière. Nakati ya cimetière. Basonga ki na ville. Basonga ki na ville. Basonga ki na basonga ki vie normal. Basonga ki vie normal. Basonga ki ba famille na bango. Basonga ki ba famille na bango. Basonga ki misala. Basonga ki misala. Basongela ki ba étude, basongela ki ba étude, basongela ki mariage, basongela ki mariage, basongela ki ba voyage, basongela ki ba voyage, basongela ki nyoso, basongela ki nyoso, oh ba perda ki, oh ba perda ki, oh ba priva ki bango, ba priva ki bango, basongela ki yango, basongela ki yango, ngai Blanchard, ngai mavuba, lelo, lelo, nazo déclaré, nazo déclaré, nazo bima, nazo bima, na cimetière, na cimetière, na maternité, na maternité, nazo bima, nazo bima, na cimetière, na cimetière. Il y a travail, il y a travail. Nazo bima, nazo bima. Na cimetière, na cimetière. Il y a célibat, il y a célibat. Nazo bima, nazo bima. Na cimetière, na cimetière. Il y a souffrance, il y a souffrance. Na bombo na yo yo sosia na Nazareth. Na boko nazo beta, na boko nazo beta. Nazo bima, nazo bima na filwana. Nazo bima na cimetière. Nazo bima na pauvreté. Nazo bima na maladie. Nazo bima na échec. Nazo bima na souffrance. Nazo bima na humiliation. Nazo bima na consolation. Bima. Nazo bima na stérilité. Bima na dépendance. Bima na vie à maladie. Bima na souffrance. Bima na stérilité. Bima na blocage. Nazo bima na stérilité. Bima na mboko zali. Nazo bima na stérilité. Yango sota destiné na yote. Nazo bima na stérilité. Bima bisikosa. Nazo bima na stérilité. Bima. Nazo bima na échec. Bima. Nazo bima na échec. La pauvreté, la pauvreté, la pauvreté, la pauvreté, la chômage, la chômage, la prison, la chômage, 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 la vie à péché, la vie à maladie, la vie à soumou, la vie à maladie, la vie à maladie, la vie à soumou, la vie à maladie,
na bima na vie ma soumou la bimbi so bima la vie ma soumou chasse la maladie bima au nom de Jésus bima la vie ma soumou au nom de Jésus bima la vie ma soumou bima na kosango au nom de Jésus bima la vie ma soumou bima na kolelo au nom de Jésus bima la vie ma soumou bima au nom de Jésus bima na ministère éphémère ya souffrance na zo bima au nom bima Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Dieu. Pour que je ne sois pas bon, je suis la vie normale. Et c'est ce qui demande des déménagement. Il y a un esprit impur et salama. Na kati na bomo ina bango ba esprit oye ezoki possession ya bomo ina bango oye fandi saki bango na sepulcre il a fallu ba esprit wana c'est déménagé ba esprit wana est libéré bien aimé tout malo boko to sambele longo lo ba kolo yesu masi ya nazareth kolo yesu masi ya nazareth na lo sambo ya lelo na lo sambo ya lelo gai blanchard gai mavuba ta telemi na telemi kolandi sama kolandi sama na maloba na yo na maloba na yo na zo déclaré Esprit Nyoso, Oye Fandi Sanga, na pauvreté, Esprit Nyoso, Oye Fandi Sanga, na célibat, na stérilité, na chômage, na vie à péché, na vie à masoumou, Esprit Nyoso, Oye Kondananga, Esprit Nyoso, Oye Lelisakanga, Esprit Nyoso, Oye Privanga, na vivre, Kembo Nzambe, Bila Kanzambe, Eko Kisamate, na bomo inanga, lelo, ndenge na zobeta maboko, elibere, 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 beta maboko, papa, mama, mon frère, ma sœur, maboko na zobeta, Esprit Nyoso, oye fandi singa na pauvreté, Esprit Nyoso, oye fandi singa na stérilité, Esprit Nyoso, oye fandi singa na maboko, papa, mama, Esprit Nyoso, oye fandi singa na maboko, papa, mama. Hello! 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 Bien-aimé, tombe le robot comme vous parlez, s'il vous plaît, si que nous sommes amis. Nous avons la déclaration. Il y a Mosali Nzambe, pasteur Prince Mavuba. Nous avons la déclaration. Na mandat et na pouvoir. Oye, pesa mela biso. Et pas Yayesu Masiya Nazareth, notre maître. Nenga abimisa ki batoma boma na kata simetye. Nenga pesa ki ordre na milikwa pe. Et libérer batoma boma oyo. Ako déclaré pour la bande konyonso. Oyo diable a imposé bango. Système ya vimo kosongolo. A imposé bango. Maladie. A imposé souffrance. A imposé la condamnation. A imposé cette stérilité. A imposé célibat. Moussa Inanza m'a déclaré qu'on libérait bon moya bande konyonso. Abonde na kombo Yesu Masiya Nazareth. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Nzamba solo pe ya bon moya. Alléluia. Il est écrit dans la parole de Dieu, quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus sera sauvé. Amen. Na tongo ya lelo tope na butu oyo. Yes. Tozo pesa mitindo. Alléluia. Na milimo nyonso. Milimo nyonso. Oye fandela batu. Oye fandela batu. Fandi sa ba vie ya batu. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Jésus-Christ na zo déclaré mutation et salama. Salama na vie na yo papa na vie na yo mama o maladie Elian Nzoto mutation ya Nzambe salama au nom de Jésus, au nom de Jésus na déclaré na famille oyo célibat Elian Nzoto mutation et salama au nom de Jésus. La mutation c'est le changement ou remplacement d'une vie à une autre. Nazo remplacé une vie en abondance au nom de Jésus. Vie à pauvreté libérée bino. Vie à blocage libérée bino. Vie à kozanga libérée bino. Vie à rompre bisika moko libérée bino. Na déclaré avancement na famille oyo, na déclaré avancement na mosala no na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Yo oba sala ba refi plusieurs fois. Cette fois-ci notre Dieu est vivant. Amen. Il se lève aujourd'hui d'un je sais que mon rédacteur est vivant et il se levera. Aujourd'hui, Christ a sauté les manavino, mon frère. Aujourd'hui, Christ a sauté les manavino, ma soeur. Na vie à papa, na vie à maman. Lelo, eloko, evandi, sakabino, tamolaï, na kolela. Lelo, ezote, le ma
pesozo makolo au nom de Jésus-Christ Nazareth. Yo oba mema na cimetière. Lorsque batoma bomo ba fait na cimetière, c'est l'esprit de mort. Oba koti esprit de mort na kata famille ke mutu moko ifa kufa. Le lotozo sala remplacement. Ya esprit de mort na esprit de vie au nom de Jésus. Na cimetière wana bataki mino bokoti kala wana te. Lazare tango sekwi Christ alobi azonga ndako azongela ki nyonso. Tika o sekwa nyonso e kufa ki na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Haleluya. Père merci pour na déclaration. Nzambo fe akasima maloba salu po kokisa tozo ndima na mafuto tsa likola mosali na yo de la foi na mafuto tsa likola mosali no RB na mafuto pakoli biso na tongo ya lelo Yesu Masia Nazareth tozo ndima o to déclarer katabisi ko eza wipe amen dans le nom puissant et glorieux de notre Seigneur Jésus-Christ Nazareth de tosambeli amen amen to betele Yesu alléluia. Merci, merci beaucoup. Merci, cher peuple de Dieu. Nos très chers bien-aimés, bande konabiso, papa, maman, frères et sœurs. Oyo, vous allez qui brancher dans ma chaîne, nabiso, nyon, soya YouTube. Na De La Foi TV, na DLF TV 2, na RK Pro TV, na Chiffre 9 TV, pe na Dumas TV. Tika, Yesu Christo, Masia Nazareth, apambo labino. Pe bande ko, bozo, sambe, nabiso, nanzila. Ya WhatsApp, na ba téléphone, pe bandeko bokoma ba évangéliste, ya ko partager ba lien ko partager lo sambo on ba téléphone pour que bandeko mususu bazwa pe ngolu ya ko bondela elongo na biso tika Yesu Masi ya Nazareth apambo na bino. Merci beaucoup pour na bandeko nyonso bozombi na mboka Allemagne. À cause de la foi cette fois-ci na Allemagne et bandaki na RDC na Kinshasa et ke na Angola et ke na France, États-Unis, Suisse, et cette fois-ci, et à cause de la foi, eza na Allemagne. Donc, samedi à l'élo, nenge to sambeli boy, nenge to silici awa. Donc, à partir ya 15h, de 15h à 19h, l'élo samedi, à cause de la foi, na Allemagne, pe clôture na yango, eza dimanche ya lobi na ngonga, de 14h à 17h. Bande ko nyonso, oboza na katia Allemagne, oboza aux environs ya Allemagne, bozwa rendez-vous, bo saisir opportunité oyo pona a cause de la foi. Tika bola mo nzambe eza likolo na bomo inabino, nzambe ami moni sama. Tozondima ete milimo ekobika, tozondima ete batu bako yamba Christe, tozondima ete fete ekosala manalola pona lokumu ya nzambe. Peto lingaki to annonce lisusu na bandeko nyonso to na grande famille ya Radio Parole Vie ke tozana mariage. Tozana moko ya basali na nzambe na kati ya Radio Parole Vie na kombo ya notre bien-aimé Chansar Matomina azobala le 4 juin oyo. Mariage na ye eza le 4 juin oyo ne azobala. Yango to bondeli yo papa, mama, frères et sœurs, soki Radio Parole Vie eza lipamboli tope ezalaka lipamboli pona yo, pourquoi pas ozala pe lipamboli pona ndeko oyo azobala mwa mai ekozala malamu ekosuteni ekosunga ndeko asunga mana yango. Voilà notre bien-aimé Chansar Matomina azobala le 4 juin oyo. Yesu Masia Nazareth apambola bino pe annonce ya misato tozana 3 jours ya enseignement pe ya losambo ya makasi. 3 jours d'enseignement et de prière intense oyo eza dénommé la croissance intégrale. 3 jours de prière kobanda mokolo le 1er kino le 3 juin ndeto ko chité na programme oyo ya losambo. Tozana 3 jours ya enseignement pe ya prière intense oyo mama na likambo na yango ezali la croissance intégrale nde na ngolu na nzambe toko partager to pe toko na enseignement oyo pe toko kota lisusu na kati ya profondeur ya losambo na zone dima eke kolo na biso Yesu Masia Nazareth akokangola lisusu mabota ebele pona lokumu na nzambe pe pona kosukisa notre bien-aimé Mosali na nzambe prena biso hérité vuvu le charismatique aso sala sortie ya album na ye dimanche oyo le 28 à partir ya 14h na église Mo des Oliviers o ezwami na commune ya Kimbanseke nde tukuzala wana poto sanjola mokonzi na biso Yesu Christo Masia Nazareth elongo na notre bien-aimé na biso héritier vuvu oyo wapi azwi ngolu ya ko sala album pe pour que
le peuple na nzambe ba kozala vraiment édifié na nzela ya baloyembo oyo tika Yesu Christo Masia Nazareth asala biso ngolu pe bolam boko remarquer absence ya mosali na nzambe pasteur Herbi azana biso elongote talak lokola mosali na nzambe ba responsabilité eza tellement ebele aza vraiment na ba occupation mususu oyo et permettre yete Boutou ya lelo ale ki sa yango elongo na biso awa mais aza toujours na kati ya mosala na nzambe na ebike na ngolu na nzambe le lundi na lo sambo na biso ya intercession internationale de famille so ki nzamba sali biso ngolu tokozala elongo na ye tika Yesu Masia Nazareth azwa lokumu topesi merci na équipe technique mobimba oyo bosunga ki biso tobondela elongo na bandeko nyonso o bazwami partout à travers le monde entier pe elongo na basali na nzambe o tozwami na plateau awa tika Yesu Christo Masia Nazareth asala biso ngolu pe bolamu soki Christ amizongelite nde tokutani lundi par la grâce de Dieu merci beaucoup que Jésus Christ Nazareth vous bénisse commencez la parole et la parole et la parole et la parole Christ et Christ radio, radio parole vie la radio qui donne la vie à travers la parole